Shalom bana na nzambe na pesi bino mbote na kombo ya papa mokonzi na biso Yesu Masia yenda kufa kine kulusu pona biso apesa ki la vie pe a resista ki pote biso nyonso tout solo lo biko to benga mabana na nzambe ndenge to sale lo to sala na esengo pote avec Seigneur Jésus Christ de Nazareth to sala na kati na esengo to sala ba longi. To bonde la avana le kana message na ngai na kumbwa Yesu Masia. Père na komisio na sanjoli yo poto za lenzambi. E Yahweh bolingo na yo pona biso eza mingi papa na sengi yo merci. Seigneur Jésus Christ de Nazareth kolo tika te message ona koloba na ngonga oyo Yahweh yonde oza oloba. Ngai bo moto na nga esetere molimo mon santo papa esa mon sala na yango au nom tout puissant de mon Seigneur Jésus Christ de Nazareth na lobinde ngwana amen. Pande konanga shalom encore une autre fois. Shalom, shalom, et banana nzambe. Yesu aza monene, aza bolingo. Bolingo na epo na biso. Eza tellement monene ke na soye bandenge nina ko lobongo sote. Eza ko deborde na kalti na ngay. Pande konanga lelo na eko partaje na bino sir kombo. Si mama Eva Adassa. Pourquoi mama Eva Adassa? Pourquoi Eva? Pourquoi Adassa? Ande kona ngai na kumba Yesu Masia vraiment ngande kona bino ya mwasi nene na ebisa kibino na botami na kisasa na ina ngola angola akoli na poto na botami na famille na ngai tata na ngana mama na ngai na kisasa papa na ngai c'était un technicien mama na ngai une femme comme excellente. Moi aussi, ma casse, mais nzambe na mama na ye, asi akufa na bulingo na ye, abenga ye déjà, nzambe yene mo ayebi, asala ki souvenirite na ye. Mais eloko na nina lobali lo pona nini kombo. Pona nina lobeli mama na ngaye na papa na ngaye. Nasa ko pesa gloire na bakufi te, nina tata na ngani na mama na ngate, mais ça coupe sa gloire na Yesu Masia oya benga na kombo Eva Adassa. Ah oui, la fille d'Israël, la fille de Sion, la fille de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus Christ, merci pour ton amour, merci pour la délivrance, merci pour la patience. Pour montre-moi ta cause la patience le quoi Yesu azate, montre-moi quoi ko linganga le quoi Yesu azate, montre-moi quoi ko sala bolamu na ye waza ko sala tiki atiki makamu na epa sala kama makamu oyanga azate apaka ye moko Yesu apaka Yesu andimi na yoku kufa pona moto ko na ngai ezaka Yesu moto opere ko yoku zo moto azala ki na sa tombolie ezaka Yesu opere ko yoku zo waza Nikola kitisi ezaka Yesu opere ko yoku longula maladi ezaka Yesu opere ko yoku longula bakufa ezaka Yesu. O pa ko jije biso na suka biso na sotu elongo nene tozo sala makamu oyo ko pesa ka ba message makamu oyo ya vine tozo vivre tout ne sotu ansem kilo muto asa na na fongo ya vie ya kufa esaka ka Yesu me motika na le ka message na ngai mani ko na ngai ko na ngai Eva Adassa isa kombo na buta mina ngote ngai tata na ngana mama na ngala butsinga na kombo mususu mama na ngai tanga sala ki na no jeune fille yena ndiko ne ya mobali. Na ndenge tozaka na mokili olingi ndeko na yo tro okamati baza kosolola bayokani na ndenge bazalaki na vie na bango ndenge bayebisaki ngai ke ndenge mama na ngai abisaka ngai abi na ngai mafi nga natuni bondeni nga kombo oyo na kokola kobana natuni kombo oyo nga naza nango bato mingi baza nango te namona yango na bato mingi te abi na ngai no kombo omuntu apesaka ngo noko na yo potan obisi tobandeki kokola toyokanaka na ye ke soki ngai aboti mwana ngana kupesa kombo soki epa ngape na boti mwana ngana epa kupesa kombo yango ya pesa ki kombo ya apesa ki kombo wana ngana bia bon oui mais kombo ngana za ka unique biso aussi orgueil tsel bi kombo ngana za ka na za ka kombo ngana za ka yanga muku kombo ngana za batu mingi te soko tambole na mokilo ko mona kombo te za kombo ha ah ma sœur sa attention mon frère sa attention. Bien kombo ngana za trop populaire. Et ça n'a encore pas comme beaucoup. Maman, tata, ça l'attention, mituna. Des fois, tout ensemble. Ngande on a vu dans moi si. Et là, on y est salamaki. Nakati a combo na ngaiwana, salaki na ngou. Dérivé a combo yango, isali breni.
Bansu abenga bango Brini, Bruno na Pontigue, bamiso bin appelle la Brina. Donc voilà. Dérivé à Kombouana, mais na kati ya Kombouana, zana le original ya Kombouana, ezali Kombouana la bande ko porter. Ngai mokolo mosusu na nzela makamu na nga kutana kina wana fi bato batala ki message na nga na ebandeli. Boko mwona ebisa kibino kena kutana kina mwa makambu bine na bumo ina ngai. Tango na kutana kina makambu wana na kumayiko bondela. Nzambi alo la kumi anenga za laka na boni muna ina mawana ye. Azongi singa na ebandeli pasi makamu na sutu ebandaki. Akamati ngai. Ami minga na Kongo. Minga na Kongo. Na kati ya Zamba ya Kongo. Alobi na ngai boi. Mafi. Mimingaye, pasta mimingaye dando komi, boko mitu na amemingaye ndenge nini. Suivant, e arrivaka, après la prière, ou bien na kati na libondeli, ou soko sambela, ou senti ke mon limono e bimi, ou komi keke pa. Ou bien, ou soko sambela, ou komona, ou so mona maka monsusu, na miso na yo. Donc, ou so, na ene na ko spika, ou so mona maka monsusu, miso, ou so mona maka monsusu, boye, boye, nena. Nena zolo bane tomo na televizyon, bo mewane na televizyon te, mozo mwona makambo. Bien suivant, o lali, ozo mwona makambo. Me oyo wana nga na mwona ki na zage ko lala te, na mwoni, nzambi alo la mwoni mwona nga ebimi na kati na ngay, na amimi ngay, na mboka Kongo, na kati na zamba mwoko ya Kongo. Ya mwonene, banzete o nga na mwona kumla na mwona ngo awa te, na ebite pe sikwe salakakwa api na ebite, me nil pa ke a Kongo. A ebise nga laksi ngay, libanga mwoko. Libanga ngo za ki libanga moko za ni na suka ni ne bandeli na kata Kongo libanga za nga suka za ki ne bandeli te no mwana e mona ni bandeli na ngo ti suka na ngo esate me ala ki singa na mona mwe bela mona pe mona ina ngo pe na boye esate me nzambe se ke si o nzamba la kisa kinga esake na kata za libanga na ezobi misa mai donc mai ezobi ma mai ngo abenga ngo na kombo ya opi. Abina nga ma fi, o moni ma ezo bima na kati na libanga wana, eza yo, donc ngabu izanga. To bandi ko landa mai wana ti kote komi ko kite, komi ko zona mabile, komi ko panzana. To komi na keke pa, Alexi nga yi, moto moko a ye, a komi ko lo na mbuma moko na kata, pembe nya mai wana mabile, pembe na mai. Tango alo nyango, mekole eleki, nzetone komi ko pusana. Nzetan tan ke komi ko pusa e komi ko bwaka ba fein na ona misisa na ona kati na mai. A ebisi ngai omoni nzete wana ngola bi oui seigneur na moni yango. Abina ngai nzete wana ezali kombo oyo ba pesa yo. Ngona bi a bon abi ngana moni yango te faire na bi se bi di kombo na ngaza la kitoka bi na ngana ma fi observe. Na tala boye na moni nini nzete wana e komi ko baby sa mai wana. Mai wana ekomi batu avant batu bande ko ya bazoya mai bazo mela mai wana tout va bien mais après na komi ko mona batu bazo mela mai ba komi ko boya ko kene ko za mai wana na komi ko mona batu ba komi ko pusa supu mena mai wana te pona nini mai ala nzamba komi ko bisa ngai jete wana e bebisi mai wana abisa di kombo oyo zo ko mema kombo moko mabe yango mo na benga na komba Eva. Ya umu na mshiku mbali na yu abenga wana kumba Eva. Nzambe alola azongi singai. Na kati na. Eglise mungo mbu ingana na kendaka na mbali na ngai. Ala kisinga vizyon mungo mbu vizyon. Na seni mungo elekaka na kati na eglise wana. Eglise mungo kumbu na mungo eglise celeste. Bande kuna ngai. Tuta la pasi tutsaka makulu. Toi, ma personne, obisoto tout ça, ma couronne biso. Toutes les églises, et ça, l'église à cocotaté. Ma commune, c'est ça, ma commune à cocotaté, yako portété. Botimoana, ou comment tu l'inga, ou pesaka à combo, pour combo, on est à combo, mon coboy. Pour combo, ça, la 16 minutes, ou un an. Mais bon, n'dekunayo, moi, si bien mon bal, et bien mon an, cassinia, bi, eh, nanina salandoui, bien un lito na pesa combo, ma promesse inutile, qui, oui, ma, de paye mon côté. Ma conséquence, n'a moins à vivre en haut pendant 40 ans. Kombo wana izaki liye na kufa. Kombo wana oyo noko na ngai apesa genga izaki pona ebu manga, ebu mabumo ina nga, finance na ngai, don nyonsu tu ya nga izaki ya kukufa. Meme soki na mokili oyo nzami na mawana ndeko pemete na zuwa na viva na sala nyonsu tu na ndeko nga kusala. Mena fon,
kombo wana ezali kombo ya mabe yango nzambe abengaki nga na kombo ya Eva na miniti wana na ngonga wana bolimbisanga bandeko na ngai na nsima ya nzambe yalola kobenga nga na kombo ya Eva amemi nga na kati na eglise nakomi kolakisa nga boye oyo ngai na vivaka na realité boye esa nini nakendaka na mobali na ngai na kati na eglise eglise céleste na Paris awa ils en ont à l'époque ils avaient eu huit carrières tellement on avait beaucoup de problèmes et belé bal nanga alobi vous l'aimez ça tout qu'il est au bon de la atteindre l'église en poto l'église en poto bah éviter qui tout comme une carte une église l'église en balade à la soutani bah tiens comme quand on a qu'il est comme mon anoquette mais chaque mon anoquette tant que tout comme il connaît bande connaît une carte une église ouana mokolo mosusu na mokili mon mokuse mbala moko baza kosambela ntango baza kosambela na kati na eglise oyo baza kosambela babina biso tokanga misu ngai mpe nakangi misu na nzela ya kokanga misu na ngai ngai naza komona ata misu na ngai eza kokangama so nafongoli misu mpe naza komona na suka ya eglise bandeki kolobake soki bosisi kosambela batunaka nda namonaki boye nda nasali boye mpo bazalaka baprofete bazalaka bato kilike makambo kilike lokuna ezalaka kuna tango tokomi kuna eleki ndenge wana na suka wana basali rendre moko baosambela ntango ngai namoni ndenge wana na suka natomeli mosapi naloba ti ngai namoni boye namoni boye namoni boye bandeko na ngai balingaka koyoka nga te balobi na ngai tokosola nsima ankulise ankulise yango ti lelo batikala koyoka nga te me ngai na butu wana ntango tozongaki na ndako na boye bayoki ngai te me na butu baye na ndako na ngai babayoka ngai wi baye na butu tobondeli na mobali na ngai na minui ntango ngai nakilala nakomi komona bato baye na ndako na ngai bakomi koba ndenge omonaki biso tozalaka mpena ndenge wana tozalaka mpena ndenge wana soki olingi okomi kopartisipe na biso elongo toute façon yo lesosana na kombo deja kombo moko ya vous comprenez quand même bien comme il y a bien dit il suffit qu'à ondima nga mamo bima na ajo ben ba bébé sangai na kat église na tomo na yango dimanche to la mo tomo toki église na bisi mon bali na toki église to comme église ki tambala na isa ko zelanga ça veut dire foulan na ba makanga na le keto wana ya ram ya banambe ngongo kandi bato bazaki na moya bleu ya couleur na couleur ya bleu zaki ba prophétesse ba kamanda ki prophétesse ba pesi ngai et pourtant na buto na lota ki bango nga on se va ben nga na bio poto so na lo ba susu na o susu na lota on a mona ki de susu ba tikala ba ben nga te ba tikala ba ben nga ta mokolo moko te église céleste na bibia église céleste na e komi kutu ya bitumba ti na ye kolongwa église nga momu na longwa église mpo oyo ngai naza koloba na bango na mona te église bakobopesa biso bamai na kati église église bakobopesa biso babushi na kati église ngai makambo wana yebaki yango te église bakomosala batekaka mai ba 50 000 euros ba 10 000 euros bato mama mingi ya chateau rouge bazalaka kuna bamandaka kosambela kuna kosomba bamai kuna na kati kuna pote ozwa mobali pote obota pote osala nini nga makambo wana yebi yango te nakoma okama makambo wana nalongwi na eglise me kolongwa na ngai na kati na eglise wana bango na butu chaque fois nayelana namona babenga ngaka na kombo oyo wana babenga ngaka na kombo wana tellement nzambe acitaki ngai ndali na kombo Eva moye na ndima susu kombo wana eza te mpo bato babebisaka na bata mokolo soki babenga kombo na yo ntango babenga kombo na yo bino bato mibe olalaka babenga kombo na ntango yo kondima olali obimi okomi kobima mpe sili se fini vino ebebi lolenge balingai basala mpa nanga na kati eglise eglise céleste me na kati ya minisi babenga pesanga echapre po baloba ndenge nini ke soi disant moto aza prophétesse c'est pour ça bato mingi tozoleka na télévision bato mingi toloba makama nzambe bato mingi osala la bible ebi na biso sonde les esprits
Sonder les esprits, bien sûr, sonder comme esprit. À quel esprit vous m'entendez en sang, en aïe, vous m'entendez en temple, en moyebi, moyebité. On a eu, ben, on a eu, ça, on a quatre églises. À travers, comme bon, on a eu, on a eu, on a dit, bon, t'en abuse déjà. On a eu, on a eu, vite fait. Nzambe alola na mikolo oyo komi koleke komi koleka na komi kobondela nzambe alola yiko lakisanga pourquoi noko na ngapesa nga kombo wana po isa yaki na plan moko oyo abomba ki tango na kusa o bomba bomba ki na libota na bango tango nga na kusa 40 ans misala wana bomba isa yaki na ngbe na ngbe kuchina kata bomo ina ngai me nzambe ya mawa ube na ndima misala wana ube na kufa me nzambe ya mawa na bulingo na ye avant nga na kusa 40 ans nzambe a changé kombo na ngai. A benga na kombo Adassa. Eva Adassa. A bina wana bengyo Eva Adassa pour na nini. Parce que, le kono na sina mi manke na sike signification ya kombo na yo. Ma be, na misala oza yiki liye na kati na kombo wana. Si kono na bengyo Adassa. Pour te dire que c'est ozali moto o nga nzambe na kela. Ki li banga yo mona ya mounene. C'est moi Jésus Christ Nazareth. L'eau est bien maquée, et ça y est, c'est la l'eau de la vie. Et ça y est, message, oh, y'a manéko porté. Tant que ma gna libou, maman, la bino, oh, y'a, mon sala, oh, y'a, tin la gueule dans mon kili. Oh, y'a, un bata mon kili, bah, y'a, l'on a qui n'était dans mon panzi. Oh, y'a, bah, parce que comme moi, y'a ma bé. Y'a, on s'en va, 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 bande ko nanga oui nzamba lobaka mutsu azana zeminga na sa preuve nangu bana nanga surtout na bota basaka na bakombo na sambela akututi l'époque na sambela ka église na kenda na kenda ka mais à chaque fois ceux na komi na zemi na kolota ndoto balobi na ngai ke pesa mona na kombo fulani kombo boye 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 bana nanga nyoso tu bana ndaku na ngai baka na bakombo o nzamba pesa bango biblique et ça te ke opona na fona ki bible hein? Te kombo o nzamba ba na pesa e kombo o mona pena na a l'époque na vina na tanga na ngoto bibi kuduti na kena ra eglise na tanga na yoki o pasteur a lobi na son na ndako metan na kolala o komona na sali na bitini na bi e nga za son na bi na son na loti ndoto na ozambo o mona pena zimbo na sa vedi son na loti son na loti na kuma pena ndoto son na loti ndoto na ngai il faut pena na sale la mopena nene sengele lo ko babena nga ke kombo ya mwana zabu ato papa ne lo binde nga na tshiba bida ya kombo ne hande mwana itsika ka ndenge wana nenga lelo nzambe apisa nga kombo Adassa kombo Adassa pa lo binanga na pesi kombo Adassa par rapport ya bitumba o esa na kati na bomo ya libota na bino libota na bino Adassa azali moto ala teki sa ki pona bana Israel. Ya ngai pe Adassa ya lelo pe na lati pe saki po na libota na ngai. Po te libota na ngai ebika elongwa de ténèbres à lumière. Même soki batu bayebaki déjà mission o ngana yaki na ona sa mokilo nzama tindelaki ngai bakamataki nzete ya mabe baloni pembeni. Mais la gloire de éternel ya Seigneur Jésus Christ Nazareth lokola atabo zui mwinda botia ngonze munya mwindo suka suka lumière o sa nini. Et qui bimaka ya ngolo le lo lumière ya Yesu Masia et bimikaka bande ko ngai un parenthèse moko na ngina lobila ngam de ko na bina moi si humble serviteur ya Seigneur Jésus Christ Nazareth o nazaliawa na ina internet cité pour na kuluka besti na ina internet cité pour na kutuka mitema bana na nzambi te be ya batote la bible bina biso soyez bozala témoignage. Donc, pour n'a pas obasa na molili, ba ya na lumière. Donc, nga na sa koluka, na za la témoignage vivant, po te ba to obasa na molili, ba kanga mina na misala, be na bosolo, ka be na likuta, be na kindumba, ou na makamusu ma be, ba ya na bonzambi. Ya mwana na yaka, su na ye anakoluba, nzamba lobi na nga na loba A, na loba B, na koluba ka lolenge wana. Kombo na nga, esalaki o esalaki, derive na mwana esalaki breni, be labrin, ou be nini. Et ça n'est pas un samba l'exakinga. Et pas un makinga. Abenga Eva Adassa. Et ça n'est pas un samba benga. Il y a un samba bien en aïe pour la minute. Oh, il y a un peu de lobby. Pour ma maman, banane basse. Ma coupe sa banane bakombo. Botou nan un samba avant. Bofoukama.
bosengi nzambi nzambi alola talanga na okende na suizemi lelo zemi na ngai olobi nini komba mwana na ngai eza nini nzamba kuluba nayo nzamba kuluba nayo soko lobino une fois on comprend de senga deuxième fois troisième fois nzambi asa nzambi a complété kamaluba nayo a balinga nene bo pardonenga ami kokisa mina bon nzambi na yi L'autre fois, tu as dit mon lili, mais l'autre est naïe soumassia. Tu as dit nzambi, tu as commis au temple le col en zambi, tu as dit le bal le col en zambi, tu as dit le seca le col en zambi, tu as annoncé tout le col à yesoumassia. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit que tu as dit vivre. Et ça, c'est ce que tu as dit. Tu as dit que tu zambi. Oh, bah, tout, on zambé dessiné, on zambé psaki, bah, on a dessiné. Oh, bah, ça n'a pas de problème, le col en est, c'est maman Eva Adassa, bah, pour comprendre, bah, pour bon de l'ensemble, bah, pour tout l'ensemble. Bah, oh, bah, mon ipesa, non, pendé, on a été. Bah, de konanga, bah, c'est mi bali, bah, na baleki, bah, yaya baleki. Tomi tout, comme ça, maté. Parce que, maman Eva, a eu le cas, on a été, à la qui s'abattait, qui y a les qui battent, non. Maman Eva Adassa, a eu un tel qui s'abattait, qui y a, à ce qui n'est ni, non. La moindre de tous. Ya muke, ya pamba, eloko pamba. Bibi lebe so nzambi, ba oba kimi kiti saka, nzamba sala ranyi, atombo la rana ba on. Ba oba mi tombo la, nzamba sala ranyi, ami kiti saka na ba on. Na yeko luka, kwe yeba na te, na yeko luka mbongo na yutsobi te, na yeko luka, wiso na protike tol baka, na on vipe kura, ni afama, ne di nyeo. Poki afama, e o di nyeo, no senyo Jesus Christ Nazareth, jamais deo. Deus abençoe a cada do seu jeito, da sua maneira. O mais importante é conhecer Deus. Donc, nzambi apambola ka moto na moto, na ndenge na ye. Le plus important é satoli ba Yesu, to linga, e to zala lokola, ndenge nzambi alingi. Nzambi apambola biso nyonso to na konvoye Masia. À la prochaine bandeko na ngai. Na linga rabino mingi.